Lingo komisa couleur na yo kilo otiango moi baking soda ndenge zo bima wa ok bandeko na che photo yo awa atiango a na porte otiango a allô bandeko boni. Vous allez bien? Nga pe naza bien n'angola nzambe to la muki lelo na konzo. Omoni ka so bandio perde ba poids konzo bandio ya moi fatigue et comme longwa. OK? Merci beaucoup. Nzamba lola a bénir bino a bénir bisonyo so place tozali na bana o bazana ba classi o baza partout na misala. Nzamba beni bango asunga misala na biso nyonso to batela pour récession bandeko même biso na Canada ezali kambo misala komi pasi il faut to batela pena na losambo o tozana ngo nzambe a batela yango. Merci beaucoup na ba like na bino na ba partage ndenge bozo tala ba video zambalo la abenir bino abenir pe bande komsuso bazo le kana chaîne bazo sepela bazo tala soka sepeli a s'abonner nzambalo la pe abenir bino lelo tozo sala family room na ngai en tout cas na longoli ba rido ana o ezaki wana na tiengo na chambre na ngai oza ki na chambre na kiti siango awa po quand même tozo kota na malili eh toza vraiment sous na besoin biloko ba pembete kwa et puis salon ezali kaka ndenge ezalaki mais na seli changement moko moke na relaxa bino comme na oza partout na bazi bozo mona ngo donc ah pela ko boni boy na uta o charge est-ce que wane déchargé. Ok, en attendant, na longo longa na ke no tiango na charge, mais eloko yo na chan na chekaka na salon oyo, eza ba mwino mi bale, mais salon eza ka andenge, na video mo na laksa ebino na somba e tapi, mais tapi ango bande kole na meki ango, eza la ki pembe makasi, non, non, non. So na chaki ango na komo cha batonyo so tu mal à l'aise, kamen ba respecta di loko na ngayi, mais si on a tchèli sous sous tapis ya pembe awa et comme ke batu bon e ba vande ya bien exacte bazo banga problème donc en tout cas na zone 5 ya on a Costco oyo yo izalaka akaka to sukola ki ango bien to tchango pour le moment na oze la ka sold nga na etse bino ya somba loko na sold donc le Costco a ko solde ba tapis de ton son ma tapis mais pour le moment tu gardes cacao en tout cas merci beaucoup et puis naza na deux vases au nazo lingana sale là nazo sale lango DIY et go sikoyo na na laundry room poto chamwa DIY wana fast eh? Et puis oyo et kende la charge ok bandeko nazo lingana komi sango couleur brown. Donc, on a ce salé là, bon, moi, ma couleur au bas, n'a pas sa canne en amour. Il y a un lit à son chair, n'a son mélangé. N'a son brown, oh, y'a ma cassi, chocolat, y'a ma cassi. N'a t'y pe pembe. On mélange en haut. Et comme il est comme encore. N'a pas qui si chocolat. Lero o koko changer na mobilo ko ebele oyo lingi o moyi siko ozo sangisa ngoka kati epesa yo couleur oyo zo sepela ko sale loko na yo kwa ok na zui bol nanga oyo na sale la yango kala do banda kutu na somba ona na sale la yango te do yango na sepela na ona changer ngo couleur oyo monde basala ka boy. Et le cognon, soza na un anda, pour so se pelino na ngote. O sombi ba couleur, eza ya ko spray. Eza ba couleur ebele, o yo moko lingo sale la. O tche. To sali li banda po, e ka vite, lo kwa mo eza makasi.
Non, ça, là, on casse, quoi, là. Et on a eu ça, là, on a eu ça. Tout ce qui est première couche, et kaoka. Pourquoi l'ingo commis sa couleur na yo kilo, au tien au moins, baking soda, au baloli, il y a tangwa kala quoi. Tiens au kilo boye. Et ça là qui a wa, na si na tiens au tande, et ça qui rouge non, et comme couleur. Si on a zo baki sango, po ezala kilo. Tu bima ouais. $11. Oui, Troy na biso. Biloko nyonso to sa ela lelo. Eza na biloko akala. Ope. Troy oyo. Oko yo. Eza la ka bien l'air malile ye. E da ka makasi. Gaso na kutai nango naza na mbongo en tout cas fona somba polaire e koma bana bozo wela bana balingi e yo lingi e so boza nango mingi eza problème te o fazi na sango yo to to changer couleur e kaoki bien nazu panken oyo ya design oyo na chango awa to chesko vasi na biso. Si vous avez un bouquet na biso yo, na zui ba rose yo, na za na ide moko na ina sala, na evite soki ko bonga, tumeka. Ok. Si vous avez un fleur ya orange, oyo, il faut et qui t'a manqué la c'est bon, la linga qui a mon boy. Pour un pancake oyo, tu tiens moi là, na oya mouké, tu tiens boy. Tu suis, ba bol dans la oyo, ya verre na tiens moi là, tu tiens mon pé arbre. Petit joyau, à côté ici en haut. Et pas ici, oh yo, oui, ça l'amour, c'est bon.
Ok, Bandeko, na tche photo yo awa. Donc, ils sont avec les binonde na sali photo bo seka. Na kanga yango bo mwendenye sali bo, na kanga yango na TV awa, ale na pesi bana, ba print linga yango. Donc, na tche yango awa. Bandeko, na la tche bino, ba mélange yo, non? Et ça qui toque, ça solo qui toque. Donc, on a ce tchamon na vaso yo. Vaso est en gamon, tu na sala yango. Na sala yango, moi, kala. Ma di loko bache. Et ça, ça solo moko qui toque, bande de boya. Oh, awa. Et puis ça a so solo moi et qui top. Ok bandeko, bon moni kourono na tchaki na cuisine. T'as dit à l'ingya au talobino ni na c'est très dangereux. Puisque cuisine ni babilo ko ya morto banini. Na moni pe t'as dit à na raison hein. Ya on a lobi, alors on a tchango a na porto. Ou tchango a. Au place na tchaki a mosaïka a l'icolo ya micro-ondes. C'est-à-dire, c'est pile dans le hôtel, l'objet, non, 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 non. Donc, tout le monde est en train de se faire. Ah, c'est ça, c'est. Tiens, ah, ouais. Ok, bah, y'a, y'a. Oh, c'est ça, quand on goûte, bah. Surtout, on va dire, bah. Tout ça, on est là pour un snack. Tiens, ah, ouais. Toujours, Evanda, ah. Ok? Ok, guys. Décoration n'a pas soyez en gros to sali. En tout cas, bimi qui toko na idende na lingaki. Ok. Ya daddy donc son na longo ni anga ko lukango oyo alinga ngo mingi donc ya mwana fona zong sango wana muto ya mtata ni loko alinga na vina ye no likez, vous s'abonner, vous partager. Tout comme il en bas la cima. Bye!